Bonjour, bonsoir. Bonsoir la Chine, bonsoir bana membre, bonsoir ba mama autorité. Nalingi naloba boye. Tomonaka toujours babundisaka Karine bitumba. Moto nyonso oyo atangami ke azalaka mpo na Carine te abundisaka toujours Carine bitumba. Ba mama ba tata ba ndeko la Chine bana membre ba mama autorité omoni bitumba oyo babundisaka Carine eza bitumba pamba te eza bitumba ya pamba te eza bitumba moko vraiment eza bitumba oyo eza bitumba ya ya molili babundisaka ye bitumba ya molili bakokaka ye na butu te bakokaka ye na butu te balukaka ye ezala na moi ezala na butu balukaka karine Botala nanu boye, botala nanu elongi ya mwana oyo vraiment mwana malamu. Botala nanu elongi oyo bien oyo nga natieli bino wana. Bino bato oyo bofingaka. Natieli nanu Annie Makwakala tala elongi wana bien. Mama, tala na elongi ya mwana moke na elongi oyo ya yo. Hein? So nalobi natia mpe elongi na yo wana. Natia elongi na yo boye. Ekokokana ata na Karine te. Ekokani no ata mwana oyo te. Mwana oyo aza mwana moke mama. Batindi yo. Batindi yo eza pamba te Annie Makwakala. Ozua problème na Carine te. Oswana na Carine te mama. Eza kaka lokola nga na vandi boye na chaîne ya Mère Fashion de Nantes na bandi kofinga moto na swana na ye te. Meme so na swana na mutu. Mais elekaka boye te quand même. Bafingaka mutu yo osigna na yo kofinga bato na internet. Nga so lelo nalobelaka Carine ba mama ba tata na explique bino. Nalobelaka ye eza pa eza te mpo naya kozwa visibilité. Meme soki ndenge bolobaka ye aye mpo azwa visibilité ce n'est pas grave nandimi yango. Mais nayaka ko defendre ye nayaka kolobela ye mpo na injustice eleki. Injustice eleki makasi mpo na mwana oyo. Mpo na mwana oyo injustice eleki makasi. Pourquoi bosala bosalaka lingomba ya bandoki boye? Pourquoi bolingi kaka kozala kaka na deva ya mwana oyo mpo bosala ye mabe? Asala bino nini? Botala Ani Makwakala, tala elongi oyo bien ndenge natieli yo yango bien. Ezala elongi na ye so nalobi elongi ebandi ezala mbunju na ye ezala misu na ye ezala zolo na ye ezala matama ne mama yo mpo otalaki bien mpo ofinga mwana boye mwana oyo boyebisa nga defo na ye eza nini boyebisa nga nanu modele oyo boyinaka ye defo ya mwana oyo eza nini a ah, elongi mabe mwasi boye mwasi oyo aza mwana oyo aza elongi mabe botala nanu balèvre na ye neti badesina yango botala nanu zolo na ye neti badesina yango ofeti mwana oyo basala ba ye botala nanu oyo eza oyo bo jeunesse na ye botala ye ye ka wana mpe achangeaka te azalaka toujours le même hmm? achangeaka te azalaka toujours le même yango sikoyo ngai natunaka bolinga bofingaka ye na nini asala bino nini hmm? Moto asala likambo Moto, mokolo asali likambo botia ye na mutu te bokotia kaka Karine Mokonzi. Yango makambo nyonso ya mabe ya mokili botia kaka reference na bino kaka Karine Mokonzi. Eza malamu te. Bosalaka kindoki, bo ana eza bondoki, ani makwakala bondoki. Sikoyo nazoloba nazokebisa fiston sai sai. Ange Luzolo bokeba na Apo. Apo azalaka contre bino. Bokeba Apo nde mutu asalaka zizani entre bino na bino. Apo asalaka zizani entre bino na bino. Ange Luzolo yeba ke Apo ayokelaka yo zuwa ndenge vie na yo ebonga. Ange Luzolo yeba ndenge osalaki mariage Apo asepelaki te atongaki yo landa na ba emission Annie Makwakala abwakelaki yo deja ba jeton makambo oyo ezoleka oyo ya Annie Makwakala ezali Marie Bongola moto aza na nsima ya Annie aza na nsima Annie Makwakala na Apo Apo naoloba bino naoloba so naoloba Apo oyo asalaka théâtre aza monene libumu na eza monene elongi na eza monene bandeko bo, to bo, au fait soki bozolobela Annie Makwakala ezali Marie Bongola soki Annie Makwakala azofinga Karine ezali Marie Bongola Marie Bongola moto aza na kati soki boyokaki alobaki ye botuna botuna ye soki asafuti loyer na ye ezali Marie Bongola Marie Bongola parce que ayebaki eh, ayebaki quelle date bafutaka loyer ya Karine ayebaki soki na fin du mois soki le 15 ndenge eh, Annie Makwakala alobaki euti e na Annie Makwakala te Marie Bongola moto apesi ye ba ba news wana alobi loba boye loba loba boye ndenge mama analobaki sikoyo oyo bato ya théâtre nga nazoloba na bino nde makambo ya polele Ursule Peshanga naza fani na yo Ursule Peshanga naza fani na yo ya 00 nazoloba na bino moto alobaka oyo atiaka bino zizani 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 ezali soki boyoki Annie Makwakala afingaka bacomédien ezali Apo nazorepetele yango eza Apo soki boza besoin boloba na ye atika kindoki ye moto azotia zizani na bacomédien ya basi na ya mibali ezali Apo même comme ye moko azokoka koloba te chaîne oyo ma Annie Makwakala fongola chaîne Annie Makwakala fongola ezali ye na Apo Apo moto aza na nsima ya Annie Makwakala chaîne wana eza bango mibale chaîne ya Annie Makwakala ezali ye na Apo na ndeko na ye bacomédien na bacomédienne mpo na nini bino bozotika bozotika Apo abimisaka basecret na bino boboya même kosala na ye théâtre parce que ye alobaka te ye moto apesaka bamakambo tu basecret nyonso na Annie Makwakala yango wana Annie Makwakala azalaka moke moke afingi bacomédien comédien akufa aramasse ye comédien asala boye aramasse ye donc bosala attention surtout fiston saisai mikolo oyo bazokanela yo saisai makambo soki oyoki video oyo saisai mikolo Annie Makwakala azokanela yo Annie Makwakala azokanela Gabriel Azokanela Gabriel azokanela mama Top donc makambo nazoloba na bino euti na nakoki oloba na bino te ke moto alobi na ngai basecret ya Annie Makwakala yango wana yango wana yango wana soki lelo boyoki atouche Karine ezali foti na ye te ezali Marie Bongola mutu abengaki ye basololi andimi ke afinga Karine Marie Bongola atindelaki ye mbongo ya anniversaire ya mama na ye aswetaki omoni Annie Makwakala bazwi yo kaka mpo na mbongo mpo osisa ofinga mwana na yo parce que Karine epa na yo azali mwana elongi na yo na Karine ekokani te mama même ndenge otiaka bacouche ya fond de teint esali lokola pâte ya mikate même soki otie double pâte ya mikate na elongi na yo ekokokanaka na Karine te batie bino ensemble Karine aza kaka mwana moke yo oza kaka mokolo. Meme soki oza na 70 ans te, meme soki oza na 60 ans te, meme soki oza na 40, 50 ans te, meme soki oza soki na, oza olobi koza na 42 ans, mais bokokani kaka na Carine te. Oza kaka mokolo ya Carine, quel que soit age na yo wana olobi. Mais moto atindi yo, ye atindaka kaka bato. Au fait na début atindi yo boye osala, mais ntango mbongo eza lisusu te, akoya ako su pembeni na yo te. Zonga nsima Annie Makwakala, zonga nsima. Wana aza nde petite na yo, en même temps mwana na yo. Aza mwana mpo na yo Annie Makwakala. Mwana na yo aza na Turquie, aza age moko na Carine. Aza age moko na Carine. Mama tala nanu elongi ya mwana oyo. Yo ofingaka, ofingaki ye mokolo wana na soni. To omelaki diamba, to omelaki lungwila. Ou omelaki ntiamba. Ou omelaki lotoko. Ou omelaki agene. Omelaki agene mpo ofinga mwana, tala elongi oyo na elongi na yo mama. Sikoyo yebisanga defo nini eza na elongi ya mwana oyo. Defo eza te. Mwasi kitoko. Nzambe asala ye kitoko. Yango nali na rappeler bino, bino bobengaka ye mabole mabole, mais eza no na ye. Wana ezalaka vraiment ya injure te, nga nakamwaka bino. Eza kombo na ye. Sikoyo ntango bobengaka ye mabole, mais eza no na ye. Boza compliqué. Kombo wana ezalaka kombo ya ndoi na ye. Eza kombo ya ndoi na ye. Mais bino bozwa yango neti injure. Eza injure te. Bozangaka mafinga o boni. Annie Makwakala senga ata Carine apesa ka ba lèvres na ye ya pamba babamba yo yango. Senga ye ka misu ya pamba abamba yo yango na matama. Sikoyo yebisanga nanu na age yo oza nango, lobi oza na 42 ans. Carine akokisi nanu 31 ans te. Azaka na 30 ans. Okokani na ye mama. 12 ans d'écart. Naloba même pas 12 ans d'écart. Yo oza na 42 ans. Mama, wana nde mwana na yo ti. Ya bino bato ya mokili bolingaka kaka kosambwisa bato ka pamba, moto asali yo eloko te. Eza nini? Eza nini? Bato bazofinga bato vis-à-vis, bosalela bango ba analyse te. Bato bazolela bibemba bato nano bakufi te, bosaleli bango analyse te. Yango nini boye na mwana bato? Yango nini oyo Carine adefa bino, Carine akokaka kozongisa yango te? Tosengaka bino boloba nyongo nini azwa. Annie Makwaka yo sikoyo loba, ofingi Carine, ozofinga ye. Sikoyo yo pe sikoyo loba nanu, ofingi Carine, adefaka yo nini? Bilamba na yo ya Turquie, basaki na yo ya Turquie. Soki adefa yo basaki na yo ya Turquie, loba. Toza prête tofuta yango. Soki adefaka yo bangwanju na yo te, mais tika kofinga mwana bato. Mama, moto aza na mbongo alobaka te. Moto aza na bandako alakisaka yango na télévision te. Moto ayebi kaza vrai propriétaire alobaka yango na média te. Parce que nga namoni ndako na yo wana eza ba oyo babengaka résidence secondaire. Nayebi te bato ba oyoka nga na oloba résidence secondaire eza ba ndako ezalaka na ba campagne. Ozotuta tolo ndako, olakisa boye, olakisa boye. Ozolakisa na mwana ya moke oyo oyo boti ye penza. Ozolakisa, otondisa oyo balobaka ngwanzu, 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 ngwanzu. Ngwanzu wana ezaka ya yo, olakisaka mpe opesaka mpe bato te. Sikoyo olakisaka bato mpo basala nango nini mama? Zalaka discrète na makambo na yo. Ndako eza ya yo, ndako ndako eza ya yo, mobali mobali aza ya yo. Sikoyo problème na yo na Carine nini tolingi toyeba. Yo olobi osignalaka ba video ya bato te. Mais mpo na nini osignala ye ba video ya liboma? Osignala ye lobi 5 video, 5 direct asalaki. Yo olobaki na video na yo tozala bitumba ebandi moninga moto asignale ba video ya bato te. Mais yo oza numero 1 osignalaki ba direct ya liboma ya mokonzi. Osignalaki ba, ba direct ya liboma mokonzi officiel. Ça veut dire kozobanga ye. Mama, oluki problème. Bakofingela yo kitoko apo. Bakofingela yo apo. Bato ya théâtre bofungola misu. Apo moto azosasa bino. Apo soki afingaka eh, eh, Ani Makwakala soki afingaka bino ezali apo moto atindaka ye. Bofungola misu. Ursule Peshanga nga naza fan na yo. Bofungola miso Ursule Peshanga. Apo moto atindaka Ani Makwakala afinga bino. Belle vie, fongola matoyi s'il vous plaît. Apo moto azosasa bino. Ye sikoyo abatama. Ye abatama. Ale sikoyo chaîne wana bomonaka Ani Makwakala bele kabila ezali ye na po bato basalelaka yango. Ye na po bato basalelaka chaîne wana. Mais bino bovandi bozoyoka bozolobela po te mpo na nini bato ya théâtre matin midi soir bafingaka bino bafingaka bino na nini makwakala boyebaka te ntina nini bo, bo, afingaka bino boyoka siko ntina nango ezali apo mutu azwaka makambo na bino tu nyonso elekaka na théâtre ye mutu apesaka eh, eh, ani makwakala mpo alobelaka bino afingaka bino ayebaka makambo tu elekaka na théâtre namonaki yango bizarre moto azala na théâtre te me ayebaka makambo tu elekaka nyonso na bacomédien ye moto alie dadi kitambala hmm? oza na oza oh, oza na mobali oza na mobali oza na bamambe okenda obeta mambele mpo na nini moto aza na mobali ngai naza femme marie nakoki oke obeta limbele na bato ya libanda te meme soki nzombo na yo epoli hmm? mpo nzombo na yo eza su na mai te nzombo na yo epoli yango wana ozokende obeta mambele na yo gauche droite gauche droite sikoyo ozolinga obeta limbele na papa miya temo papa miya temo abetaka balimbele na basi ya mabala te papa miya temo abetaka mambele na basi oyo oh, mitu na bango esalaka te papa miya temo akobeta mpe limbele na yo te parce que aza, aza homme marié oza na jalousie ya bana papa miya temo depuis kala ozalaka zuwa na bana wana na mwasi na ye mwasi na ye aleki yo okofinga mwasi ya papa miya tembo par rapport à quoi aleki yo mama hmm? olotaka papa miya tembo butu butu bosalaka bakoshima aka bobeta limbele bino mibale me papa miya tembo abetaka balimbele te aza na mwasi na ye na lokuta na yo nyonso wana bana pe nzambe omoni nzambe ayebaka mwana wana toyebi te so eza mwana na yo aza mwana na ye te abota te eza mwana ndeko na ye adeklara ye mpo na nini bolobi eza mwana na ye eza mwana adeklara mwana ndeko na ye abota te makwakala zuwa na papa miya tembo soif moto esala yo soif moyo esala yo mama me papa miya te abetaka balimbele te mama ye aza moto alimbele te yo omesana balimbele na hotel na wapi na wapi wapi papa miya tembo abetaka limbele te susi na yo yango wana la chine bofungola miso tofungola miso mpo na ani makwakala. Asakana na esprit ya papa Miya Tembo te. Asakana na esprit ya bana membre te. Asakana na esprit ya bana ba mama autorité te. Asakana pe na la Chine te. Tokotika te. Na pokwa toza ensemble la Chine. Annie Makwakala napesi yo nalobi noka Miya Tembo abetaka limbele te. Souci na yo yango wana. Miya Tembo bana na ye baleki mwana na yo oyo defa ye na bandeko na yo. Mwana wana otindi ye mokolo oyo bakoboma ye na Turquie okomema ngambo. Parce que aza mwana na yo biologique te. Aza mwana yo biologique te odefa ye. Kende kozwa mwana bato otiki ye na Turquie kuna bakoboma ye na ba arabe na ba turc. Boni motema mabe boye? Boni okolinga osambwisa couple ya moninga? Papa Miya Tembo aza ndumba te? Depuis longtemps olukaka ye na ba problème. Yo nde nani? Yo nde nani po olobelaka bato mabe tout le temps? Yo nde nani? Lakisa kasi oyo ya yo olobi eza mwana na yo. Lakisa tia ba photo na ye tomona. Po yo olingaka bamona yo bamona yo oza na oza na boye oza na boye. Eh mama na age wana oza na yango okoka olakisa biloko ya ndako te, okoka olakisa ndako te, okoka olakisa bilamba te. Etikali nde na bana neti ba Carine. Meme Carine alakisaka bilamba te. Etikali bana ya ba 16, meme bana 16 ans bakosala buzoba boye te ya kolakisaka bilamba. Eza makambo ya kala. Yango yo okomi sa, okomi sapologue eh, ou sapolo, osalela bato sapologie ya ndako. Osalela bato sapologie ya ndako. Ndako eza nini? Otika tout. Abikaka na yo ya bilamba okotika tout na, na soki Nzambe lelo abengi yo. Wana pe ndako, wana eza ekaka ya ndako. Ekaka elingi olakisa mokokoli ya manga. Wana ndako. Ndako ba mabaya epola ndenge wana. Ndako ezanga couleur na libanda. Ndako oyo eza neti ndako ya homme, homme de veillard. Eza ndako ya homme de veillard. Yo obenga yango ndako. Eza maison de repos yo ovandaka wana. C'est une maison de repos. Yo obengi yango ndako. Papa wana batia ye wana po apema. Parce que abanda o déranger baninga misu na, na maison de retraite. Yango wana batiela ye ndako wana unique maka mpo na ye mpo okengelaka ye. Mais yo okoma kopiolola lokola mpiodi. Nzombo. Okoti mpe na liboko ya nzombo lisusu. Omoni ba telefone mosusu ntango babenga bakoti yo na liboko ya nzombo mama. Bima sikoyo ntango obeli nanu te. Bima ni makwakala na liboke ya nzombo. Merci la Chine, merci bana membre, merci ba maman autorité. À tout à l'heure. Ciao, c'est Mère Fashion de Nantes officiel.